Vraiment, liwa polo le salaire vraiment passe na koka été. Na koka été camarade nanga joli Yasmina yebi vraiment na koka été na zake mentionné. Donc na ozanga tali kambo loba. Donc na commenta na bi je manque de mots. No yebati na ko banandeni na lobande no sandeni. Parce que polo pour nanga azaki ce collègue azaki vraiment frère, a comme déjà frère parce que to bande ko li avoir même ensemble na travailler pe na groupe na ye na bana maki. Na travailler kapé na groupe net to ka na siège pa na bona kitambo wana to fandaka to voyager na bango na bala Duchesse ba 11 to kenda Pointe Noire na ba papa ko ba to zarabi so na bona ba pululu to sa ba spectacle na Brazzaville to sali spectacle na Pointe Noire donc to liaka donc to za bato OK to zara vraiment na ba vérité so koto ya yanga na boyinga na abo to zala bongo na pululu donc vraiment no ke pour la kufaki et ça la nga passe mais moro boye pe na vie to kansaka te mutu bat basali ponga na yebi susu ba chrétien nga na yebi ke liwa mutu azana clé et puis mutu a permettre liwa ça no kanzambe bon so dans le souvenir à ma bé pour na pululu on a koza nango aza un peu pour la zaki un peu orgueilleux donc au fond d'anae donc ye o ya lobanda lingaka donc aza muto o ya le bifa sale surtout so sa musala ne o sale musane mabe asilika ka au monde apenda siliki a lobelo tam so pe bokati tournage akei mais tam so mona lobi azongi na épée. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3xW.congofrance.com. Merci parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre partout dans le monde. C'est votre émission Artiste à la Ine, présentée par votre serviteur Yannick Wenge Moto Atondi Nakibonzambe. Vous savez bien, cette émission, c'est votre émission, une émission de divertissement, l'émission qui vous permet à découvrir des artistes musiciens, comédiens vivant ici à Nafou d'ici. Moi, c'est votre serviteur Ndegonabino Congolais, Yannick Wenge Nazar Awa. Na Johannesburg précisément na Afrique d'ici donc après tout cela toujours makambu ezo le kalambo kana biso Congo en tout cas émission au lelo na cadre au moins j'ai artiste comédien pour nous ndene ko yamba pour na bino moko ya ba star artiste comédien asala mambebele asala ba clip asala ba théâtre na Congo ayebani pe botu na kata msusu amona na kate pourquoi mais aujourd'hui nazo yambaye na kati ya émission na biso artiste à la il s'agit de Solange Mboyo asala mambebele to découvrir msusu na kati ya émission na biso maman Solange bonjour oui, bienvenue dans cette émission. Oui, santé ça va par la grâce de Dieu. Très bien habillé aux mona na société menaye na ko ba Louis Vuitton kanda na moni mama na palin na moni mamutu pepele na moni dans je sais. Vraiment, babiso autant on zamba so batela photo pesa kanzambe merci parce qu'il y a bien des amettre temps et puis il y a circonstances vraiment à chaque fois on appelle ça kanzambe merci pour mitalanga moko kotala mokildo on appelle ça nzambe ka merci. Merci beaucoup disparition na yo to ebi ba parcours na qui c'est bon au sala ki ba au sala ba clip au sala ba théâtre au sala ba mbebe la Kinshasa la mais à un moment donné au limon balamo bo na susté on a ko découvrir en Afrique d'ici c'est ça qui ni aux aura choc mo boto likamo yela kayo nos yeux tika mamango ya visibilité to ndeni. Bon il y a les bosso vraiment na 2014 ils allaient à moi tour mon en Afrique du Sud na ka tour na fandra pe na Cape Town na fandi na ye na talendeni ni ndeni bat ba vivre awa donc no tandeni peut-être bat baza ku fanda ndeni bat baza se comporter vraiment na mona comme moi bizarre na yo zonga Congo mais que na komi na Congo juste na ka vacances na fande depuis na zonga mais na yo koma na Congo na ko mona différence eza makasi par rapport à ndenge biso to vivaka na makambo moko wana na ba bloko moko wana et puis na talendeni baninga baza un peu ko se développer na ba makambo susu de vraiment na qui ko préféré vraiment na qui vraiment ko se décider kenga na zo kenda Afrique du Sud pona kendo fana na Afrique du Sud nde au mona ngape na ya na koma na Afrique du Sud. Luko mais monde au tikarango to yomoko stopaka to mona ko banda simba te tio za décision ou na Afrique du Sud to ndeni to kutana lo mo bo zu décision qui manoko ko. Non même pas on a coûté déjà dans Zobima en 2014 non te ko sala pièce moko ba petite à quartier non te ko sala ba petite à quartier zaki na ebimité et puis na sala ki lisusu moi na poto na major Bisadi dit vraiment non on a zaka
non on a ça qui est quand nazaki moi si ya po to zaina ba kalebe ba po ba mami la chat vraiment pièce wana nga nazala na Afrique na s'entendre nezo ningisa donc et bimi siko esala ki ngapi naza awa donc pièce wana vraiment pesa nga makambo donc nazala pena so no le kana mwana poto yana bamba po na zanso no jouer na pièce no loboli na bambo mabele yana bambo mabele sko so no le kana ka bato yana bamba yo donc et ça là sengo mo bwana monike malgré ta musala ngo ba considérer vraiment biso te mettons to bima libanda tozorata moi valeur ya batunde balanda biso un mot mutoza aller mentionner Solange donc on dit maté ka moninga mais ce que biso mo tozala na Congo to mona ka on dirait ba musala to ça les a vraiment sens te mettons na zalaki na moni ba pièce na moi na poto ebeti na moni petit quartier beti na sentir ngabi donc tozala pe ba vedette batana biso vraiment. Merci beaucoup. Na ministre betali solo ma théâtre vraiment ndenge bandaki na nezo kene na ministre yo yuzo mononde na série ba o koti ba monde ba wana na tina ba ministre yo ezapika na ba jeu ko bomana ba poison ba mbasu ba nini ba jalousie donc différence za nini liboso za ka to za ina ngonga banda kala to ezaki bon na pesi no mbote na pesi mbote babi mo pe pasika coach casse babi fanda na ngwendo no veut dire yende makamba pesanga coach casse patron ya mboyo yani wenge akoloba mais na betika masolo coach casse patron na foot de vraiment elo ngapi na mumuna lelo izo sala ngapi pasi na komo yoka mawa donc théâtre na biso tam sabat baroke ko pono ko totala pe mingi na ba YouTube ba to romani ko tala ngota msuko mona ndeni ni mboka na biso makambo eza ko tala ndeni activité ndeni ba makambo na biso zo kende vraiment théâtre na biso eza na ngokutu te o soki ba kisi parce que tout tena ko bomana ezaka partout na makambo nyoso tout et puis mutu na mtauti na famille na ye mutu na mutu ana makambu na ye o ya salaka mutu pas na ba famille mutu za ba famille balakela na bango batu ke mwana na vie na ye akokoma na 30 te fois kufa mais de fait que tant mwana ngwa sala ka théâtre le quoi déjà balakela ki tango esala ke mtakufi bokena bonka na théâtre parce que bat bakufa partout bat mutakufa rapé NR mutakokufa na maladie akokufa na mbaso akokufa na accident mort subite omoni do ya place wana tokoki olongola ngo vraiment ezaka na théâtre te mais elo tam so koza ezozala vraiment mabe o nga na mona na théâtre ezaka ka kimutema mabe. Yes. Donc kimutema mabe nde vraiment ezala makasi na théâtre puis kimutema mabe na jalousie donc biloko wana soki bandeko na nga vraiment ba artiste comédien bande kolanga ba comédie ba longoli ka jalousie kaka et puis na kimutema mona ki ba marcher bien batu ba marcher kitoko promesa la tezaka soki muninga et comme moi tana comme ko bima mutu mso ayoki jalousie abandoluka kala ba mabe na kombo muninga ko sala sala boye ngwana sala ke te musa na biso e kende liboso te et puis elo musu ezali ezaka moni biso tonto yo sa ba théâtre na kine so teta musu na Nigeria kuna mutu ava aya kokota kubanda kusala ba théâtre foi na mikanda na ye et c'est pendant que nous le quoi muteyo comme ça na compagnie on a comme le roi yo déjà ça voilà yango nozo mona ke elo kwa nezo kota kimutema mabia parce que mutema mabia na zaka mutu faza na kisi faza jalousie yango ba bloka nezo pousser ba kena ba kisi yona ba kisi zo pesa ba retour ya ba makamutu na ba vie na bango ozo kisi lelo réunion lobi makamno mo ekangami simba sauter. Donc biloko wana des théâtre na opesa ka merci na président Rock na président Elombe parce que bango avo kende ko sa théâtre na groupe na bango il faut ya penza ndenge mutaye ko na ba mikanda na yo tu koluka msale puis opesa so na mbongo likolo donc mtone faza na engagé ba ko tune continue ya banque ba rotakisa mikanda nini oyo asalelaka abazoyeba aza Nigeria to oza ba Ghanéen to mona bango mingi na ba Ghanéen donc baluka ba ye ba identité ya mutu aza mutu ni nazabwe tandis que pas biso ezala te donc wenge biso pas biso mtarola mkani na tonga la mtli ba comme no sa théâtre yango zo moton déjà mtala mutu ya comme sa théâtre donc so da ba ndimie na pièce moko au monde ba mo lobi fois simba kiss kwa kangamba mo sa assist donc ba ka na théâtre au kana que ya wana la ta bien à théâtre ça déjà fanatique ya mo nga pe fona comme le roi yo déjà ça voilà yango nozo mona ke elo kwa nezo kota kimutema mabia parce que mutema mabia wana zaka mutu faza na kisi faza jalousie yango ba bloka nezo pousser ba kena ba kisi
y on a ba kisi ezopesa ba retour ya ba makambo na ba vie na bango ozwa kisi lelo réunion lobi makambo mo ekangami esimba esote donc biloko wana des théâtre na opesa ka merci na président Rock na président Elombe parce que bango avokende kosa théâtre na groupe na bango il faut ya penza ndenge mutaya koyena ba mikanda na yo tu koluka msale puis opesa so na mbongo likolo wana ku théâtre kini ya TV donc président Lomba sala bongo ava vraiment yo sala ba demande no makambu to kotisi na mbongo na soki ba oyepe ba bengi o répéter so répéter bien bazuyo ce qu'on répétait bien te yes bon katayo parce que oyebi msala ngote faut ba tout monde yo so maté faut ça théâtre ou le ba français te ata moi anglais oyebi to za langue mo to yebi oyebi ka lingala ya siko mutabongo matanga zemba mona ko samba makamdi batabo ba okima mona bakisi bazoya na ba des autres ba mambo belé zo bebi sa théâtre na biso vraiment. Merci beaucoup maman Solange Mboyo na pesi merci na maman Miminduma maman Motema Boto elekimi na kata Bundes maman Adèle Yombo aliara la bana babwa kama hein maman Adèle Yombo na association na ye na pesi merci na tantine Micheline Muninga Malamu bozakibele botara biso tozo sola toujours na kati ya émission na biso maman to betali solo. Maman Solange, vu de là où tu es koya awa, vu de là qui poison, balobagyo, pouloulou mtachele poison, pouloulou, partout dans les réseaux sociaux. Yemoko na émission na tala, alobi na lobi te que pouloulou mtachele nga poison, mais na santa qui est là qui poison, tous ala qui na pouloulou. Émission na tala ngo, et après pouloulou où tu es ko bunga, et après pouloulou a koufi, na ko liwa pouloulou. Toto ka ba rimer que non ça c'est azana kati vidéo azana kati ça les revanche biloko belé et bimi yobi ka après liwa marambo belé liwa ya pululu et ça la ki ndeni ni et après au répondre la question ya ba rimer ou ba walo ba na pululu nem tazaki au terre ya poison ya vidéo vraiment liwa pululu ça la nga vraiment passe na kokaete na kokaite camarade nanga Jolie Yasmina yebi vraiment na kokaite na zake mentionné donc naoza ngata likambo loba donc na commenter na bino je manque de mots no yebati na ko banandeni na lobande no sandeni parce que pour lulu ponanga azaki sous collègue azaki vraiment frère a comme déjà frère parce que to bande ko li avoir même ensemble na travailler pe na groupe na ye na bana maki na travailler ka pe na groupe na to ka na siège pa na bona kitambo wana to fandaka to voyager na bango na bala Duchesse ba 11 to kenda Pointe Noire na ba papa ko ba to zarabi so na bona ba pululu to sa ba spectacle na Brazzaville to sa le spectacle na Pointe Noire donc to liaka donc to za bato OK to zara vraiment na ba vérité so koto ya yanga na boyinga na abo to zara bongo na pululu donc vraiment no ke pour la kufaki et ça la nga passe mais moro boye pe na vie to kansaka te mutu bat basali ponga na yebi susu ba chrétien nga na yebi ke liwa mutu azana clé et puis mutu a permettre liwe ça no kanzambe nzambe donc souffle na biso ya vie ya suka nzambe ka mutu a permettre ka mutu mokilité yani ki mutu mokila ko kina ko aro détruire yo nzamba ko tika taba détruire nga tika pa job ba détruire yo mais po balalisa mutu na se fait à la volonté nzambe d'abord liwa pour le vraiment na pesi mes condoléances na famille mobimba mais liwa pour les aka volonté ya nzambe. Yes, vous allez me taper pour la koufa. Ça y est, vu de loin, n'aime toi ça les retours au poison. Déjà d'abord déjà vu de loin moi quoi lobaki, bah déjà pour la va koufa ayaki kofana. Moi mutum susu ba esprit de mort, tout ça ba te comme ba mambo belé. Et ça mutum susu amona trop ayoka to pour la zana na sixo yebi. O nga dam na témoignage na tam so nga na kokolo lobasio pour le par rapport il y a disparition na e na ba théâtre ba temps wana ba ne ko tourner sous c'était oyo ngai Solange na yebi tant que collègue na e tant que frère na yebi zalaka pour le commun na succès makasi siko pour le na style na e azalaki ye moko pena ça la style ne kitoko makasi donc ba kizeng ne ba ko se déformer wana mais muto ya banda eloko wana liboso da ki kyodo. Yes, abandaki on liboso pour le que bandango na sima. Mais ce que moni koza na succès ou ko sa msala mwana succès oza pena ga gaz te. Ce que pour le bande msala zaki pe na gaz. Pour le vraiment yaka na gaz ayaka na ba makambo ta poto bazo lingaye do ba producteur ba comme luka pululu. Bazo landaye batuma ba lingaye poto mona pululu ba uta poto za vraiment ba makambo bando ya pona pululu. Ozo mona a commun à succès. De fait, succès n'est mata qui m'a cassé pas pour Lolo. Pour la commun qui n'est tico. Donc, il va tourner. Donc, ce producteur a bengi, va tourner. Il a osani na casting. So, ba poni a osa la casting. Ava bima na casting, il faut se ngano avance en bon.
tant ba pesa na montant or 5 avance mbongo na ye et pour ça ba pesa mbongo wana au monde or ça signé déjà contrat quelque part les sous qui tourné donc oh tu ne sais bino te kana casting et si la 5 avance mbongo na ye tant on reçoit avance mbongo na ye ake na ye bino webi ke lebi na tango pour le bo banda tournage lebi bozela ye na été. Oh, tant que ça qui est tourné sur place, je ne suis pas vraiment busy. Donc, je vais vous dire, bino tam su boko, j'aime stocker beto tourner parce que pour le zate. Si côté ma comme ko sala ngo ba tebele pe tam su kuna le bi ba ozele a est côté oyo ba bande pe ozela e. Ce que de fait, il y a ça bongo trop, ba politique ba comme vraiment ko sepela c'était par rapport à comportement na e. Donc, on a décision on a vraiment ko stopper pour lulu a tourner até ming ba blo rapporter ça qui bango mo ba producteur. Théâtre ça qui tam su pona izaka bongo. Mais ok pour la kita Brazzaville qui pour na poison pour na bruit non là c'est faux. Qui a tiré la vidéo le poison et on a qui m'a qui oui bi côté la mutelo ko bon na éviter parce que na ko gipe ko lo baka te que non na éviter na ko pour le bade parce que ba français ba lo ba on dit jamais dans la vie ozo mona ko lo baka noter parce que tant tout temps bon bazalaki nga vraiment na zalaki te mais vraiment il y a pour lui il y a bien requitté tant sou kin ko comme trop ba libanda ming ezalaka par rapport déjà ni na ye bebe moi carrière na ye et beba qui déjà et puis akenda ki na ye ko fanda na Brazzaville. Souvenir ni ma be aux alons pas pour parce que je couvert d'arabe bolam molo moi ma be bando mon aïe pour le temps bon so dans le souvenir à ma be pour na pululu o na koza nango aza un peu pour la zaki un peu orgueilleux donc ko fanda na ye donc ye o ya lobanda lingaka donc aza muto o ya le bi fa sala surtout so sam sala ne o sal musane mabe asilika ka au monde appenda siliki a lobelo tam so pe bokati tournage akei mais tam so mona lobi azongi na épée abengi bino boya donc souvenir me besaka que non hein azara moi azora décision bala moko donc sera lobby à lobby moi tam so après akoya ko regretter. Merci beaucoup Melelo bambasu pe comme une somme et puis là tout zwango la minute susu nde ona biso météo nyama solo azala mbasu tout monde peut artiste comme élément bozo bila pe grave quoi d'état comme on est mais tout dans les solo ya mbasu météo bambasu on ça pourquoi maman peut la deux fois météo li susu na habité ça bon neti o ngana yebi à partir à Congo par rapport à mbasu d'abord mbasu wana eza maladie mo boye eza koya so sali babe na habité so tali neti mbasu wana ndenge mbasu eye mbasu eza maladie mo boye d'abord eza na moya ba Congo eza na komo moya ba Congo eza maladie mo boye eza maladie ezo uta kota eza maladie eza côté ya ba Congo ozo mona yes kota ba Congo et puis ndenga na yebi mbasu wana mbasu ezali pona muto azui mwasi ya muto azui mbongo muto azui mobile ya mutu donc ce qui mutu peut-être attaquer na mbasu wana effectivement et ozoyo yes eza maladie oyo mutu il faut ça na raison parce que so za na tort so babo ke lo mbasu ezo parce que ebeta lokwa akake donc so babo ke lo mbasu erozoyo so babo so za tort te erozoyo te yes donc mbasu za lokwa ba maladie oyo donc so kika osala ki likambu wana eza ya yo sala ki mo wangani so mutu abwa ke lo mbasu wana erozoyo ngoyo. Et puis deuxième photo ye baka to lo baka pe bamba sauter na ba vie aba to so mona d'abord te bana mon ba parent na biso ya kala so te lo to moni ba parent belé ba parent belé lo ba kola o ba banda pe ko linga ba produit ming na vie bando te ba produit be mona bango na kalizaki trop to mo ba tampo mona mutu ba tampo ko sala ye elong mobimeza tampo et sali mais na ndenge pe ya médecine o moni mbasu eza pe malade mo ekoki ko sukoya ekoza mbasu te mezo ezo pesa déjà mbasu ezo na ba forme mo ya bongo eza infection moni so za na infection e fandi place mo na mzoto eko pe provoquer mbasu wana peut-être yozo yeba te déjà infection ezo kola le temps okoya ko sutu kambala moko tono zo linga yeba no eza nini eseni ni manifester et pesi et puis mbasu wana pe eza pota omoni eza rapota tango poto zo négliger ngo bien to zo soigner ngo bien te et pesa ka infection déjà ba place to sokola ba environnement na biso ya kine za vraiment pe kitoko mingi te yes ko pesa pe mbasu ozomona et puis ba produit auto pakola so zo pakola ba produit ba antibiotique eza makasi ezo détruire penzo tabatu mais nyonso to wana mutoye bate
Moninga pe na zema makamsu na eba ki depuis na koma na Afrique d'ici de fait que na kota trop peut-être YouTube nazota ba makamsusu nazo comprendre ba makambo pe belé ozomona même tolo baka ba bokele maladi tamsu mutu tomila masanga mu langwe na yo onyataki libende mobo to nyata tonga mobo ya mutu koti yo na sa kwiti oyeba te mais ce que tant kwiti pe ici là oyo ka pe pas citer mais après quelques jours et manifesté donc mutu baka ba bokele mbasu mais en réalité na mbasu te. Okay. Merci beaucoup, Maman Solange Mboyo. On va à la fin de cette émission. On a habité aux alentours d'ici de Namnicho Art, au Tika, no Maman Solange, Banine, so comment on se concentre dans Maman Soussou, Tony, parce que l'émission va être la biso partout dans le monde entier. Bétano ba Congolais, au Banol, au pays, au fan, au Banol, les autant au Sala Art, attends, on les gars, clip, il y a Shaingenge, Shaingenge, na clip ba wera, ba no lingo ba monaka obunga karaboui. Eloko nini ozawa pi pe oza kote nini pozo luka osalani. Bon netinga vraiment naza parmi bato balinga na linga métier na biso linga vraiment théâtre makasi na linga ngo et puis nazara na image na koma naza na ba donc na koma na ba vision mouvement torataka tapis rouge ba niveau mo penza ba Hollywood penza ba world vraiment na Congo tito okufaka esimba ka te to sala ngote vraiment kasi ndeza yango wana mais pour le moment vraiment Solange afin honnête wana makambo ya te vision vraiment boy donc na fandi nanu mais peut-être bat bako mona ngana ba musala mususu mais na kati peka ya ba média mais na bandeng mususu mais na théâtre vraiment non na fandi tatu comment pe maman il faut que s'occuper pe na bana au moni théâtre pe faut répéter parce que répétition et s'il a raté répétition il faut qu'on répète à car pour il faut répéter à car parce que moi battant ba répétition battant peut-être s'occuper na bana et rosala vraiment té donc de préférence na préférence non pour le moment na fan dana nous et puis na salama kam c'est comme non baya babi Solange trop lolendo so ba artiste baye au moins na bango té poussa na raté au binga bango té au comme place bango bazar raté ba artiste comédien ou même pas kutu koza kutu bongote za bongote ba so baye nga za contact na bango na benga bango oyon tolo ba moni ndisa boto zaki liboso ba célibataire mais l'autre comment na ba engagement donc na dépendre na mbali nanga nga ko sa makambu au delà mbali nanga te fona tambola o mbali nanga lo balanga yango na osala omoni fona respecter d'abord mbali nanga ce qui tant on a salle na mona ndeko nanga tamsus na ke na kuti azate tamsus lobi pe na zo kipe to ke na pe église na za pe na bana ba mu peze belozo mona par rapport na sens ya bonde tamsus to mona na vraiment te na bango mais eza même pas question tout le monde a bien dit dans mon moquet vous ça il est moins pisse mon nenge ba Afrique du Sud est-ce qu'il vous avez permis nanti biso to na food ici eza world art ça tapis rouge po biso surtout ça tête na food ici photo mata tapis rouge le photo kota mamo tapis rouge donc esenga pena que ne fa préparer pena donc enveloppe oh ya kaki wana fa préparer vraiment enveloppe kaki poto ça makambo po to ça la tout sauf rien. Merci beaucoup, moi vers la fin mon message moi et Laurent Mboye na ba congolais ba moi message na bandeko tout ba fan na yo ba congolais partout au ba 8 ans et on la biso na émission. Ah oui, na pesi mbote balobi apo maneno antivirus babi mwana suka ina mpepene babi yende mikolo makambu yende mikolo makambu Julia Nzumba Hiroshima vraiment na pesi bino bambote depuis Lausanne na pesi bino bambote na Paris Bruxelles batutu bolinganga vraiment na pesi bino bambote nga pe na ningi bino mingi ba collègue nanga tout ya kini ya basi ya mibali na lela bino ya makasi vraiment ba gros bisous et puis bato bolinga pe Solange azali boye banga pe moi mkie moi na mkie mendelo pe Solange akoli na komi pe mama vraiment vient au cas ya ngunde tozo ba kemtaza ko évoluer donc lobi na zaki célibataire le lopi na komi marié et puis na komi pe na bana vraiment na pesi merci na Nzambe na pesi merci pe na ba yani kuwenge ba déplacer musika vraiment ba ye ko lukanga na papa na tout ça cameraman vraiment merci balobi bana kini vraiment na pesi mbote na groupe ya bana kini vraiment beau s'abonner vraiment et vous allez bien mingi. Merci beaucoup numéro de téléphone non mtakoza vous a marié mais na ba beti moi ndeza la ka pour za artiste aza marié mais za artiste ndeza le numéro de téléphone nanga yo déjà makambu donc somme taluki nga ya gérer mon ngongo babi papa na joueur ou aratara babi te c'est truc mon ngongo veut dire il y a plein dans ndenga famille vraiment ba mbote belé déjà somme tazan besoin contact nanga vous a besoin que non to c'est le plus dernier boulot bien to c'est le publicité to parler sur yo le mot boyer vraiment tout
donc Yannick Azana so contacter peut contacter biso kaka na kini ya bana kini vraiment ozala welcome tozawana together toujours. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, chers amis fidèles téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous l'artiste et comédienne Azastar, malgré Chamonase, Mikolo. Azastar, Azastar, parce qu'elle a partout, partout. Et à présenter un peu l'émission qui toque, on a bisbino, donc, qu'on a petit, monsieur Bachar, maquillé dans la télévision. Merci beaucoup, c'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous Solange Mboyo. Balobi, maman Solange Mboyo. Ndorle kakutu te babi coach casse. Patron. Merci beaucoup. Na Apo Maneno, patron. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. Merci beaucoup maman. Maman Miminduma, maman Adèle Yombo, merci beaucoup Natantine Micheli Moninga Malamou, merci beaucoup à tous les boss. Je suis Didi Puma, vous avez toujours branché, vous avez information et un aspect clair dans la émission. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.